euh, bah révélation nous avons dit, bah salay à salingai makambou nous avons dit, bah par rapport il y a bah étoile nabiso message toujours partagé ça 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 fait quelques semaines déjà message il y, y, y a sur l'étoile il y a bah étoile nabiso donc euh, na on na, a promettait qu'on aubaciké n'aku yena bah révélation nous avons bah salingai pour mes bien aimés qui parlent français je veux euh, venir je veux transmettre le message en français comme d'habitude dès que euh, le seigneur nous fera grâce je ferai ça je vais transmettre le, le le même message pour le peuple de Dieu qui ne parle pas qui n'écoute pas lingala je vais le transmettre en français. Donc voilà, merci pour la patience mes frères et sœurs. Na ce peli vraiment bandeko nanga ko partager na biso message oyo. On accombe na Jésus-Christ. Tikana Nzambe na biso joie le kuma na souti kana no maman oyo na maboko na Nzambe. Euh, Tika était euh, maquillané sous Christou et batte la Présent à Jésus Christ de Nazareth et Biso Abate la Euh abandonner biso à si l'isana biso et que moli mon ensemble et mais mais la biso discernement et parce sa biso discernement tu pourras ko comprendre un message qui est tellement tellement important nakumi si une ensemble pour na boulingana et na combo naïs na na au Christ j'ai ainsi prié nati qui bande koni on sait pas qu'on l'envoie message oh yo naïbi que ba délifrance au salama ah ou na combo naïs au Christ j'ai ainsi prié amen donc mes frères et sœurs na na y message mon Uh, nae na ina message oyo na prometa ki qui sur l'étoile nae donc ko ko mémé la biso makambonza mbé la kisinga ya motu ya ya penza mes frères et sœurs na ngi bolanda ngai message ou vraiment tina suka pour boraté lokote pour bon noter nionso ba révélation nionso nzambe a biso nzambe a révélé biso makambu ya minene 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 pona ba étoile bande konangaï na zo so promettre biso que soki totali vidéo oyo t'entendre en haut malam na aide à Saint Esprit to en haut malam t'comprendre ma cambou oyo, moli mon ensemble biso yebisobisob ngonga oyo, to kozala complètement délivré na ba na ba emprise na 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 façon ou ba priva kibisob na ba etoile na biso t'ozoa connaissance moko ya makasi na ngonga oyo, na sou transmettre au nzamba connaissance au nzamba pesenga sao qui to vendit t'au fungo limité ma puisque la parole de Dieu nous dit que la foi vient de ce qu'on entend tant to t'au fungo ramoter mais c'est là que le Saint Esprit agit donc surtout jugez en ça maloba oh on s'en bat percebisse au révélation oh to discerner en quoi malam et qu'on pambo et qu'on délivrer bisso et qu'on pambola la makasi. donc c'est très important mes frères et sœurs malambo on en a sou partagé la tout de suite donc voilà narokine vraiment moi malam encore

donc voilà mes frères et sœurs, de sorte que continue na makambo oyo nzambe a lakisibiso. Nzambe alobi na biso boyi. Eza makambo nzambe a apprendre penga imoko o naibai malamuti. Pona nini Bible Joseph biso osan misu mozo monati. Osan na mato imozo yokati. E la lakasa ke toza sous polele toza mato polele, mais toza a connaissance. C'est pourquoi le Seigneur nous dit mon peuple est détruit ilui manque la connaissance et livre a proverbe yebisi biso un peuple sans révélationetun peuple sans frein sok oza na révélation te sok oza na conaissance te okorate makambo ebele oozla okovivre na pasi pasi ebele po oza na conaissance te cest pourqui le seigneur adit mon peuple e détruit paela coaissance manue ya connaissance ezali pasi mingi donc voilà makambo oyo oyo nzambearévle bio so, lelotokozlana connaissance Donc voilà mes frères et sœurs, avez de quoi noter, beaucoup mapenza puisque ça est important et que sunga bi soit Nzamba bi nangaboi, na l'équipe na keimbala moko, na bozonga si matin na so directement. Nzamba lo bi nangai na biso bat, bande konanga mes frères et sœurs, to ebake na nzoto na biso to na 7 étoiles. 7 étoiles, oh, il a à connu. Ponzamba go pesa muto autant d'étoiles qu'il veut. Donc, ma canissie n'zambé, moutamoukila ebiangote. Mais, on nzamba révélengay, ezali zali sept étoiles. N'zambé révélengay, et zali na sept étoiles n'anzoton abisso. Sept étoiles, wana elingi kola et c'est comme si, euh, tous en sept esprits. Sept esprits sur nous. Sept esprits, on n'zambé, atcha li kolon abisso. Sept esprits, wana pese ali sept portes. O, on Nzambe atcha li corona Donc nous avons sept sept étoiles, sept esprits et sept portes. Boko mayango na nu toko to partager euh, to fungo malamu malamu malam, po bande ko to comprendre cet esprit wan ezanini, sept portes wan port, puisque ba étoile to comprendre keza ma pamboli. Donc bande ko na te ba raté pourquoi Nzambe akela mokili na sept jours. eloyo nini nzambe azala kosala pendan sp jour nzambe eyemoko ayebi so nzambe arevele biso te to oyeba te ma nzambe arevelaka toujours en partie ndenge alingi ifait grâce aki il ve don nzambe atalisinga makambo oyo ya mosala oyo oh, ye asalá na nzoto na biso bibliea eswebisa biso boye na livr ya genè 37:27 wana nazokende so na premier étwile oyo nzambe alakisi biso bandeko nanga so, na so tosiisi te soki tenp na biso ekoki te mpo nagana temp oyo naza nango eza dispose mpo na, na, na nga e na, na youtube soki ekoki te tokocontinue message oyo tozana biso prese te p toza dej na onnaisance don to d a am na biso dj itogane don togane ebele toznaeloko akoperdre suti nabandi na pme étle bible ezaebisa biso na livre ya 3727 37, ke joseph alalaki azwi ndoto ntango joseph azwi ndoto alamuki azwyebisa papa na ye jacob papa na lɔti ndoto nalɔti namoni s étl1 ialti 11 étle ezogumbamela ngai papa ya, ya joseph atombokaki mpo na nini atomboki alobi na ye don yo olingi olobake bandeko na yo bakogumbamela yo nalingito komprendre esika wana 11 étle oyo oh, joseph azalaki oloba eabandeoyyobser don elingi kolobake baétwale oyo oye amonaki eza milimo eza baesprit vil biso moko en tant tre umai tozalaka milimo tozalaka batwle sikoyo na kati ya nzoto na biso nzambe ataba etwile nzambe atiaba etwale na kati na biso etwale oyo nzambe ata na kati na biso etwle oyo tolobaka etwle eza baesprit oyo eyokaka baesprit oyo emonaka e baespri oyo etosaka baesprit oyo ebujaka baesprit oyo bayibaka yango balongolaka yango pe nzambe akoki kozongisa yango Car quand Zambé muta zongisango, parce que moi il a ces aïbians au au Loba tout par la grâce de Dieu, on sakama a pas Donc c'est Dieu qui peut mettre l'étoile, cause on c'est la montée étoile, netto cote étoile, n'importe où on Donc étoile, loin là, Joseph, l'obac a moni, oyo nzamba lobaki na qui tala telle est colo compté par étoile, Nzamba l'obac qui n'Abraham, ceux qui étoile, loin telle sera ta postérité. Donc étoile, les en don twle oyo nzambe atia na kati na biso eza milimo oyo ebujaka oyo eyokaka tozokende bandeko nagnalingibompnr nga be n tle ya liboso nzambe alobi na ngai eza na makolo na biso a se yalolooyo ya bs nzambe alakisinga ezali na se ya lokolo na biso soule piedzabe atalisingaloolo na bso na lobɔo na biso eza ndenge oo eza na etwale oyo ebombana na kati ya lokolo ce pourk ce pourkoa bandeko na angi tocomprendre bien po toyeba kobondela ko c'essa le but ce pourkui nzambe alobi na biso esikoy konyata makolo epesameli yo donc lokolo na yo etwale oyo nzambe ataka na lokolo na yo eza lie na mabele

sepokwa nzambe azoloba na abraham longw esika ovandi sepokwá nzambe azoloba na abraham longwá na libota na yo longwá na patri na yo kende esika ongai na koyebisa yo kende mpo e na nini mpo mabele oyo abrahama e avandaki ezalaki malamu mosusu te abrahama alingaki atombwama te na mabele wana esika wana azalaki don azalaki konyata kotambola na mabele oyo ekauka oyo esi ebeba oyo ezalaki suye mpo libota na ye ezalaki na bakisi libota ya abrahama ezalaki malamu te se pokwa nzambe alobaki naye longwa na e. mabele wana longwa na mboka wana soki olongwe wana nde okopambolama nde nga na kopambola yo nakomatisa yo mabele oyo ovandi wana eza malamu te mpona yo se pokwa ndeko nange esika yo ozali etosaka yo te esika yo ozali otombwamaka te esika yo ozali mosala yo ozosala esika yo ozali elingi kolakisa partout na domaine nyonso oyo ozosala eza esika na yo te esengeli otelemela yango esengeli oyebake na saya makolo na yo ozali na pouvoir na molimo ya koapartenir mabele amen ifot komprendre ke na makolo e si so si e si e ma na yo oza uh, na pouvoir esika yo onyati fo etosa yo soki esika onyati esika yo ozosala mosala oyo osalaka to place oyo ozali ezomemela yo baprobleme seki ya un susi seki mabele wana ezotosa yo te balobeli yango tokozwa ekxample ya misicien moko tozali naye nayebi te soka ayembaka kaka misicien wana bato ba biso na, na, na mbokana biso toyebi pskazalki msicie moko konu mziie wana lisolo naye moo toyokaka alalaka lisus te na butu mpo na nini po nganga asengakaye mabele nganga alobi naye kende soki olingi ozwasu napesayosu yelanga mabele ya mutu onsaoouoonat olo mbob ooye aplae atambolai mona na na nini puiske na nse ya makolo wana eza na etway piske bakokoboma motu na makolo nesikaniataki emizicien wna oli kende ozwa mabele ya motu oyo batindakiy azwa mabele aa ya, ya nganga ntango e nganga akei mon dieu azwi mabele ya nanayango enaeomprnreaolo naye moo nde aeotz alaelaiie wana mabe po bomona pouvr ya makolo okoki kokende esika te sa ozwa posessio ya mabele wana bieneme okoki kokende esika te sa ozala na pouvwr likoló ya mabele wana ekopesa yo eloko te ekobota eloba mbuma te ezali mabele na yo te le pouvir de la terre jozef mpo amata jozef mpo akóma mokonzi falá alongwa na libota yu, na ye bitumbu oyo ozomona ezolanda yo ezokangama na yo eza mpo ozali na kati wana nanu if longwa wana joseph ifalebáteka ye mpo nzambe alingaki ifala alongwa wana mpo amatakoma mokonzi mabele wana esika abotamaki ezalaki ya ye te bitumba kati ya libota naye ezalaki espres mpo akende ya defois ifo tosesepare ya defois ifo tokende soki omoni ozali esika bambula na bambula epesi yo eloko te seka ezali mabele na yo te Ouaneza et toi, liabo. Sonanza ko bonde la. Je prie pour toi, mon frère, ma sœur qui me regarde. Ma belle n'a eu sayo, Ma belle n'a eu ma fertile. Ma belle n'a eu bimisela ou bamboma. Na combo na Yesu Christo. Joie prière oyo, we, ya yo. Y a ma colo, y a ma belle, y a possession sayo, Ça la prière oyo, Pratiquer eh, prière oyo, yo. Eko eko pambola yo. Eko pès yo. Eko moni soma ma cambou belle. Tant au prière. Tango au banu proclamer ma cambou. Au remon résultat. donc nzambe apambola yo premier étwile yango wana etwat ya mibale nzambe alakisi ngai eza na mabona maboko na biso ndee nautako loba eza ndenge moko na makolo na maboko na biso mes frères et seur pourkui soki moto akei epa voyavoya asɛngaka ye liboko voya aza nani voya aza moto amonaka azomona kati na loboko makambo oyo nga na yo so totali tozomona te mei ye aza na misu nini oyo yo amonaka amonaka nini amonaka esprit oyo nzambe atya na loboko na yo po epambola yo e po oyo nyonso yo kosimba ebriye mpo oyo nyonso yo kosimba ekende liboso po opambolama oyo nyonso yo kosimba esemultiplie nzambe atya molimo wana ntango nzambe azokela biso pendan des jour sp jour oyo nzambe azwaki aza nzambe akoka osala nyonso na mbala moko me azalaki kozwa tem mpo akela biso bato asuka mpo atya biloko wana na bomoi na biso don na kati ya mabɔkɔ na biso nzambe atyaki molimo oyo ekopambola biso sel étwile ya kopesa etwale ya finance etwale ya réussite na maboko mosala nyonso tokosala na mabɔko na biso fo ebota mbuma ezali etwile oyo bayibaka soki motu amabe amoni yango ndoki amoni yango to nganga amoni yango bakokausa yo maboko yango ndeko e yo, e na nga epesayo ekomisa yo povre na makambo na misala na bozwi yango ozasu na bozwi te mpo etwile wana bayiba yango etika et maboko na yo polele toyoka bandeko mosus bazoloba yango maboko nayanga ezalaka na madusu so nasimbika ya mbongo fu ekende eza étwile oyo batiewa na, na maboko na yo don récupére étwile wana nazobondela so mpo na yo en tant que profète de dieu étwile nayo Et zongela on ma prière ou a muté manayo et il te sera donné au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Et toi na yo, et zongela ona a ma boko na kombo na Jésus Christ et botelo bambouma et pesayo et belé et sala ndenge modelo nzamba n'inga késa na bomoï nayo au nom de Jésus Christ Amen. Waneza kitoa liyami bali et toa liyami sato nzambali kisingai na sexe na biso ya basito mi bali. Esa étoile on zamba ça à chacun pour tout quand il a dit dans le livre de Genèse multipliez assujettissez remplissez la terre Esa étoile on zamba chacun qui cartina biso pour Tobo tabulo ndenga lobi na 28 les fruits de nos entrailles seront seron bénis oh nous sont robim sana cartina biso elo kamabé oza lati li lipamboli on zamba chacun biso mais mon tout mabé ayéba kiko ayéba yango koyéba étoile wana yango bayibi etwal wana ya mabota balongoli yo yango batiki yo séril se poukuzo seretrouve na stérilité ya kobota bana liboso epuis soki bayibi o yango te ba babebisi kati na yo biloko nyonso tu oyo yo kobota ekobima mabe bana nyonso yo kobote bakobima mabe yango lea mosusu okomona ndeko aboti aboti bana ya kizengi oboti oboti mwana mongole oboti oboti mwana moka azo mpeso pasi na bomoi na yo ozokomprende te eloko nini yo sala oza mwasi mobali oyo andimelá nzambe otambolaka na integrité kobanga nzambe mei oboti bana na yo pet-etre nyonso bazaakaka malamu te ezali maloba oyo ba balobaki babebisi kati na yo alors fo oyeba na kolobela libumu na yo oyeba na kolobela étwale na yo etosa yo etwale wana ya kitoko ya productio ya kitoko ya kobota bana kitoko fo ezongela yo na nkombo na yesu kristo voila mesfrères et sir wana ezalaki étwile ya misato etle 4m étoile eza porte oyo ansima na biso oyo nzambe asalaki na makanisi ya nzambe mpo epambola biso bato na nyonso oyo tokolia entant ke etre umai ebima na nsima a nyonso oyo ekokɔta na nzoto bi so e na biso esengeli na système oyo nzambe atyaki na nzoto na biso ebima na nsima eza lipamboli ndeko nanga soki ozosala toilette te okovivre longtemps te e pense ke soki ozodégage te okozala na mpasi ozla na toute sorte ya maladi piske ozodgage te kómi problème okómi naandicape

sisteme oyo nzambe asalaki na bomoi na nzoto na biso eza mpo tó dégage mai monguna alingaki acontredire nzambe ebana nzambe bakomprenaki ete bakomprendre mayele mabe ya diable te bakeki kosala makambo oyo diable alingaki basala yango elokaka biso directement ezali porte ya mabe ya liboso di oyo oh diable asamparaka na baétwale na ba biso nyonso akozwaango mbala moko baétwale nyonso oyo nzambe adeposa na nzoto na biso donc sok osalaka likambo wana yango nalobaki nzambe alobaki na nga yebisa bana na nga batika kosangana na nsima basexe euh, basodomi ezali malamu te eza kobungisa baétwale na biso automatikement wana ezalaki je pense 4ème étoile 1rmier 2ue tème 4atrème 5me étoale nzambe alobi nanga ezali pouvoir oyo apesa biso oyo esalisaka nyonso pouvoir oyo ekenda na motu ezongi na libumu ekei na maboko ekei na makolo ekontrolaka nzoto mobimba ekontrolaka meme makanisi na biso ezali étwile ya monoko le pouvoir le pouvoir de la vie e la mort nzambe atia eloko o e y epambolaka na kati ya lolemo na biso ezali étwile ce pourkua nzambe alobi tokopesa bomoi na monoko tokopesa mpe liwa na monoko soki monoko na yo eyebi koloba

c'est par là que nous commandons tout toujours commander les colonnes emballe au bateau commander tout peut s'abattre ordre n'importe quoi on a besoin commander ma colonie est tout ça place au connard on commande ma boko on a eu et tout ça y a on commande la partie en zone on a

Et ça, étoile au baïbaka. Pour ba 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 yo directement ba kangi, ba kangi au mounoko. Et ça, n'aime moko bisole loto sui pouvoir au nom de Jésus Christ yako kanga diable mounoko. Ya kanga bando ki mounoko. Sorozo sa la prière, on a ya kanga bando monoko. Tinzambako la yo. Moi j'ai vu ça et j'ai vécu. Soro mona bat moussou nzambaso laksou na bango za cloué. minko no na bango vm kangami mpo na nini monde atnebre bandoki baao onso na bainantaio na bamalédicio na kobwaka mabe basalelaka pouvir de labuch lelo biso pe fo toyebaka toza na pouvr oyo nzambe aia na o esi biso, biso pouvr na kombo na yesucrist atie makasi wana na no

Esther qui est qui est étoile de jacobo Esther Esther veut dire étoile mais comme on a Adassa Bible Joseph Sabisso Adassa était belle de taille et belle de figure Adassa zaki ki toko Esther zaiki ki, ki toko. et Esther a gagné qui bafinyo so basala ki naé e concours pour na ki toko la beauté Nzambacha étoile ne biso awa potongenga potosaki toko ester eloko mosusu te epesaki ye libala abalaki rwa mpo na bote na ye elongi ni ezalaki kongenga ndenge elongi ya moise engengaki ntango akutanaki na nzambe nzambe alekisa etwale na elongi na biso mpo tobrie yango na bandeko na ngai eza na bato oyo nzambe alakisi ngai eza na mateya oyo tokopartage bato wana babwakela bango botutuna elongi balatisa bango bamaska bavielyese ezali mpo na kokasha etwile wana so bayibi yo etwile wana na elongi na yo motu oyo alingaki yo lobi amonaki yo kitoko lelo amoni zabulo. zabulu lelo komi lokoya monstre mpo na nini mpo bakangi ba yo elongi mpo bavwale yo elongi bayibi yo etwile oyo engengisaka elongi na yo babwakeli yo botutu okomi lokola oza na mie bapakoli yo kaka na elongi okomi lokola batye yo makala na elongi ngai nazwelaki ndeko moko ndeko mo kutu te mibale message wana babwakela bango biloko na elongi étoile et et etoalu nzambe a, a na frona biso tina nango yangwana sinon e ozana sansité ça n'a rien à voir avec le sceau so de, de, de la justice son abiso yabana bana nzambe zali mais étoile o oh, nzambe atya o nzambe atya étoile ni lo na biso peu pesa biso beauté peu pesa biso éclat yangwana ba sampa ka nso ba longo lu yango okoma na problème muto linga kyo, atali yobo a atali yo a ayebio soute to ba se si ba tya yango kala nzelani sokole ka tala la kayote nzela nyonso oleka kobriaka te elongi no soo kaa motu atali yango fo opesa motu kanda elongi ka so na kaa so motu atali yango fo obebisi na journée na ye po ondira amoni eloko oyo bamonaka te amoni monstre mpo na nini mpo balongolayo étwile nayo ya elongi na yo esprit wana oyo ekotosa bote nayo ebima bapakola yo makalana elongi tanke balongoli yango siloko molili alors ndeko nabondeli mpo na yo bandeko oyo baza na botutu wana bandeko oyo oh, bapakoli bango eloko wana na elongi na nkombo na yesu kristo eloko wana elongwa bino baetwale na bino ezonga elongi na yo engenga dis ma prière avec foi. Na zongi selio, et yo, elongi na yo, e ilongi. Soki osana konti ma na kombo na jesu Christu, o komona brillance yo, et tu vas comprendre que Jésus Christ est Seigneur. Na kombo na jesu Christu, étoile na yo, e zonga. Pois soane longa na ubo tout toane zonga na zongi retour à l'espéditeur, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Alors, toke et étoile, yasuka. Yasuka, par rapport à ONZAMBAL, la Kisinga. septième étwile eza awa na motuna biso likolo etwile wana eza fréqente oyebi yango kutu mingi mpo e na nini mpo bayiba babebe ebele na banaissance na mboka na biso bayiba bango baétwale na mutuna bango eza mayele ya motu vi ya motu mpo po ozala osala makambo na vi fo ozala mayele po osala makambo na vi na yo fo intelligence sans intelligence okosala eloko moo te donk eza eloko oyo bakozwa mbala moo bazwi yo nyonso intelligence okotonga te okozala responsable te okozala normal te okozala na eloko moo to oozala na sense te vina oyo ekokoma insensé pourkui mpo balongoli yo mayele eloko bazalki koyiba babebe na banaissance na mboka na biso eza na mutuna biso ezali sine ya mayele Et toi, Louana, ça très important, ça, et toi, l'intelligence. Yo, ça, m'oukolo, toko, l'optolobie, que, ba bébé, ba iba, ango, ba mais ba bébé, m'sou, ba iba, bango ba e et zongate. Batum sou, ba, zati, le lo, ça, m'oukolo, mazane zani, lo, kouanate. et Ana, toi, l'intelligence, kenda. Ozo, vivre, oza vivant, zambazo, so garde o, vivant, ponaglu arnae gloire nae, mais, ozo, n'est lo, kouanate, ba, l'ongolo, ba, l'ongolo, et toi, lia na, et toi, sagesse aux ânes à sa et aux moyen ou entreprendre l'eau qu'on a vu et à donc voilà mes frères et sœurs. et toi l'on a ça important et on a na vie naillot et toile ya moutounau ya mayer y noyats sagesse il faut et zonger l'aïeau et toi en a lobby ne pas n'a lobaki, mes frères et soeurs et esprit, est a ba esprit pourquoi puisque

soki otambola na kobanga nzambe to tika yango polele motu mabe amoni yango banganga bavoya bandoki bamoni yango bayibaka yango 'ecoms e bayibaa piske c'est un esprit ki, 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 ki sedéplace eza esprit baesprit oy nzambe atya ye moko ayebi eloro ye nini asala na, na bonzambe na ye ndenge anini asala milimo wana po bátosaka biso donc baza na service na biso milimo wana oyo eza na kati na biso ezali na service na biso donc mingi toza seretrue ba étile wana ezate milimo wana bayiba yango bakenda kosaayango ousu bato mingi oyo bayibakayangoeaa bandoi banganga oza na mutu mabeoabe yo yanoa yozoy yo yango on vlà mes frères et sur elo nayanga napartage na bio vintlelo yango wana na sana na na quelques euh, messages les sousou quelques révélations sur l'étoile l'elo kombande ko ba cinqaki mingi bingi, ba ngi ba comprendre ma l'amour étoile ezanini en tout cas na na ju ba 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 coup de fil ebelé il fallait non na faire passer message au pot et sunga bande ko na prière et sunga biso ndinga ko to yeba pour so ce que yebi la Bible nous dit Tu connaîtras la vérité, la, la vérité t'affranchira, la vérité te rendra libre. Vérité Zali Nzambeye Moko, ali Jésus Christ Yemoko. Mais tant voyager dans la vérité affrongo biso misu, c'est ça, c'est ce qu'il est, il est en train de faire. Affrongo la biso misu. Ceux qui yé Christ yé tonéba macambo dé. Donc tu commis réellement libre. Si quoi tuébi nengapo bonde là, tuébi ba eto en fait, na biso vandeli wapi, milimwane vandeli wapi, il faut être au sabiso, il faut zonga. na bomoi oh, oh, na biso mpo tókoka komona bolamu oyo nzambe asalaka ntango nzambe akreaka yo makambo alobaka na bomoi na yo esalama don voila mes frères et siur nasepeli kopartage na biso mesage oyo tonote bien ke eh, etwale ya makolo na biso ezali eh, lie na mabele place ozotambola yango soki nzambe azoyibiso tika likambo oyo kitla longwa yango po mapamboliini y ezokangama na esika wana nzambe aza azoba te soki nzambe azoye biso longo atika ayebi makambo azoloba donc voila mes frères et soiurs toza na makolo na biso lie na mabele na biso toza na maboko na biso na misala nyonso tokosala tozali na sexe na biso mpo na kobota kobimisa bambuma kitoko kozala fertile

motuna biso mpona intelligence na sagesse ke mondio vousbénise napesi biso lisusu mbote napesi biso lisusu bone soirée nayebisi biso atrès bientô nazali numero nanga na telefone ndenge ezali bandeko soki oza na question comprendre elogo nalobi te to olingi oy aprofundir lisolo oyo à notre téléphone, peu et vous allez, et vous allez mieux, et ça problème, t'es, je suis toujours là. Grande Gonabino, votre sœur à dans je vous aime beaucoup dans l'amour de Dieu. N'a pas malébé dans la combonaye sous Christou et je vous dis à très bientôt mes frères et sœurs dans le Seigneur. Au revoir.